Matondo mingi bama batata bandeko balade ya Congo bololo. En tout cas, biso wana toye lisusu en tout cas na pokwa na lelo. Na après-midi ya lelo, bama batata bandeko toloba pambate lelo ezali mokolo mwa zomi na mibale ya sanza ya mwambi mobo ya koto mibale na zomi na libwa ya sorope ezali mokolo mwa yambo ya mposo elingi koloba mokolo mwa lendi. Alors, ezali wabino mbuta popele bobale elingi koloba malamu koloba. Bayenge bambote pe balosako na bino banso ba oyo bazwi litomba solo pene ya kolanda kabiso na kati na Congo bololo. Awa ezali Congo bololo. Congo bololo ezali mono en tout cas oyo bakoko na biso batikela kibiso tango tozana bokono po ete to koka ko utiliser yango po ete to kokosisa bokono. Alors na ekeko biso tozana yango tata mandeko ya kinati masa toza bena bokono moko. Bokono ya kozanga koyeba. Bokono ya connaissance. Bokono ya boyebi. Bokono ya kobatela mabele ya bakoko. Alors, esengeli to ya solo pena tuka bama tata bandeko na Congo bololo poto kwa administrer na bandeko na biso oyo bazangi nyonso wana po bakwa kozwa yango pona ete tokoka solo pena tuka kokangolama pe tokangola mboka na biso. En tout cas bama tata bandeko lelo na yo bena Congo dieto moko na kotia yango likolo na mesa toyeba lolenge kandi oyo mbuta kanza
azongisaka molimo na ye epai ya tata nzambe ya Pungtulendo. Yango toye toti yango likolo na mesa bama batata bandeko. Kasi liboso tokenda kuna toza na longue introduction. Une courte introduction naloba introduction mokuse bama batata bandeko. Introduction na biso tokosala likambo oyo bandeko na biso bana somi ya mboka ya Congo, bana ya Afrique centrale, bana ya lisanga ya Timanti, balobaka ete Congo ezali trop faible. Congo ezana makasi te, ezana nguya te. Bama tata bandeko tomekana ko analyser biso nyonso tu. Eloko oyo tata nzambe Pungtulendo apesaka bato soka apesi bato mabele. Parce que qui dit mabele ezali mboka. Kozanga mabele elingi koloba kozanga mboka. Lokuta te, lokuta te. Bato bazanga mabele bazalaka bakomaka ba peuple faible. Bazali susu na nguya te. Alors bato bazaka mabele batongaka mabele na bango, batongaka ba usine, batongaka ba hôpitaux, batongaka banzela, basalaka makamu isi na kati ya mokili. Bango wana nde baza makasi. Bama tata bandeko. Kasi lelo bama tata bandeko tokoloba likambo oyo tomonaka soit ba politicien, ba politikayen, soit ba bishop bolingi so bama tata bandeko bana lesanga ya Timanti, tomonaka bandeko mosusu solo pena oyo baza na kati na binzambi balobaka ete Congo ezali trop faible. Congo ezali faible. Kasi biso toye na Congo bololo pona tokoka solo pena komelisa bino toyebisa bino ete Congo ezali faible te. Po mabele oyo tata nzambe Pungtulendo apesa solo pena na la race bantu ezali makasi koleka bama batata bantu. Kasi banani bazali faible na kati na mboka ya Congo? Ce sont les politicailleurs. Ce sont les politicailleurs qui sont trop faibles, corrompus et sans esprit patriotique, sans esprit nationaliste. C'est ces politicailleurs-là, ces dirigeants corrompus, baza ko rendre notre peuple faible. Alors à ce moment-là, mboka ekoki kotonga mate. Mboka ezali faible te, mboka eza makasi. Kasi baoyo basengeli ete bakoka kokamba mboka wana. Bao basengeli ete bakoka kotambwisa mboka wana. Bao basengeli ete bakoka kotonga mboka wana, nde bango bazali faible. Paresse feignant. Parce que total bama tata bandeko ba paramètre nango. Mais pourquoi baoyo basengeli bakoka kotambwisa mboka bazali faible, bao basengeli ete bakoka ko protéger mboka bazali faible. Eloko nini esali bango bakoma faible? 1. Ya liboso kozanga donc l'esprit patriotique, baza corrompu, baza trop colonisé, bazali trop toloba donc fainéant. Bama batata bandeko bana lisanga Timanti balandi ya Congo bololo fainéant bitula bama batata bandeko pe complexe d'infériorité tondi na bango. Mais loko nino ekomisi bango bitula eza peut-être na ba instrument songolo o eza kokomisa bango bitula eza nini? La spiritualité étrangère. Bonzambe na bapaya yango nde ekomisi bango bitula. Siko banani o baza ko incarner bonzambe wana bapaya po ete bandeko na biso o basengelaki ke bakoka kokamba mboka malamu bakoma bitula. Ce sont les pasteurs commerçants. Bo basimbaka mwa buku ya bapaya otobengi Biblia. Bango nde bazokomisa bandeko na biso paresseux, fainéant, corrompu, donc et complexe infériorité. Bango. Na mateya na bango ya lokuta. Na mateya na bango ya abandon ya mabele ya tata nzambe Pungtulendo ba tata bandeko. Mais siko soki ba politikayer wana bakoti na lingomba ya bakoko. Soki ba politikayer wana bazwi ba initiation na nzela ya bakoko. Soki ba politikayer wana bakoti solo pena en tout cas
na boyebi ya bakoko na biso na lingomba ya bakoko na biso otobengi bundu dia Congo bakokoma trop fort bakokoma makasi koleka bamatata bandeko. Mais alors tala baza kobenga bango baza kosala makele pa balingi toujours bazalaka corrompi balingi toujours bazalaka na complexe d'infériorité balingi toujours bazalaka faible. Alors bango nde baza komema peuple na biso na faiblesse wana. Alors peuple solo pena landaka oyo azali mokambi waza na nguya bamatata bandeko ou alobaka sans père sans complexe bongo na bongo. Mais mpona kolongola complexe wana bamama batata bandeko o bapolitika yana baza na yango na kati na mokili mwa mboka ya Congo esengeli bakota na bonzambe ya bakoko na biso parce que eloko nini ezosala bango bakoma faible parce que dans leur intérieur c'est-à-dire elimo na bango bazali faible. Atango elimo na kati na yo ezali faible alors kozala nguya kobunda bitumba ya kokomisa solo pena tuka peuple no makasi te pourtant go peuple akokoma makasi ekosenga ete sikoyo botonga mboka na bino bamama tataba yango balobaka le peuple allemand sont forts. Le peuple allemand est fort parce que aza ko croire en soi-même baza na kati na spiritualité na bango baza na kati na bonzambe na bango yango wana baza na nguya wana o ezali na kati na bango pe baza ko extérioriser yango libanda na misala na biloko nyonso to bamama batata bandeko. Lorsqu'un peuple n'a pas ce complexe de supériorité on ne peut rien faire. Au moni ndenge ba pasteur ba shibishop les charlatans les commerçants pasteurs ya banzambe ya bapaya le christianisme c'est une religion coloniale qui a favorisé la colonisation na kati na mboka na biso. Et lorsque tozali décoloniser et que ba politika na biso ba koti lisusu na bonzambe ya wana ba kotambola na complexe ya infériorité et à ce moment-là ba kozanga complexe ya supériorité moya ba bundela pona mboka pe ba pesa bonguya na ba imboka ezalité et moyen que ba imboka ba ko rasoro pena ko protéger mboka na bango ekozala te ezala bakota na kati ya mapinga baza complexe ezala bakota na kati ya administration baza complexe ezala bongo na bongo na ba institution yon surtout baza complexe yango no komona un peuple comme ça bakokomela constitution na mboka ya bapaya bamemeli bango na mboka na bango po ko appliquer yango. Voilà un peuple oyo azali solo pena tuka na bobungi pe à côté na complexe wana a commis faible. Bama batata bandeko banalisa matimati. Yango na un peuple comme ça, tant waza na ba leader politique, oyo baza na nguya te na kati na bango, okomona bango bakotika manipuler na bapaya. Oyo bauti mboka mosusu baye ko coloniser bino na 21e siècle. C'est malheureux. Bama batata bandeko. Donc Congo ezali faible te, ceux les occupants. Les gens qui occupent la République fédérale du Congo ne sont pas faibles. Les habitants, je veux dire, les habitants de la République fédérale du Congo ne sont pas faibles. Mais Congo est toujours makasi. Mais tant que les habitants de la République fédérale du Congo sont makasi, ils ont confiance en soi, ils ont été na tango wana nde bakolakisa nguya na bango bakoextérioriser nguya na bango nde na tango wana bakotonga bakosala makamu si na mboka na bango tata bandeko. Mais koloko wana ekoka kosila esengeli kozonga na kati na mozambe na biso parce que elimu nde ekomaka faible yango elakisaka faiblesse na nzoto na moto. Tango elimu ezali makasi yango eza koextérioriser na kati na moto nguya ebimi na libanda bamoni ke moto wana aza na nguya. Voilà, donc le Congo n'est pas faible. La République fédérale du Congo n'est pas faible. Donc l'union des Timati n'est pas faible. Mais c'est le peuple qui habite dans l'union des Timati qui est faible. Alors ce qu'il faut rendre bango nguya. Il faut te pesa bango nguya. Toko pesa bango nguya. Nako bundisaka la spiritualité étrangère. Nako bundisaka bonzambe ya bapaya. Où ils allaient incarner par les Gefa. Par prophète Gefa, où ils allaient incarner par Mosengo, où ils allaient incarner par Ambongo, où ils allaient incarner par Marindi, où ils allaient incarner par
toutes les religions étrangères na kati na mboka na biso, l'islam et le christianisme colonial. Donc il faut to combattre yango jusqu'à la dernière énergie, to bimisa yango libanda, alors pour que bande ko na biso ko récupérer nguya po ete ba ko tonga un mboka na bango. Yango na mvuluzi kemba ngalobaki. Bolabaki bo. To ko indépendance. Indépendance politique. To ko zo. Kasi esengeli to bunda po to zo l'indépendance spirituelle. Indépendance spirituelle, yango ko mema biso na indépendance économique. Mais si ko nano tozi nano indépendance spirituelle, te bande ko na biso baza ko nager na kati ya spiritualité ya bapaya. Baza ko empêcher biso to kota na deuxième, troisième phase qui est l'indépendance économique. OK, indépendance économique yango ezali déterminant pona kotonga mboka na biso. Poto sala makamu si na mboka na biso mboka etambola ekoma puissant aussi longtemps que toza na kati na ba religion ya bapaya bawe basengeli te bakoka kokamba mboka bango pe bakoti na ba religion na bapaya bawe basengeli te bakamba mboka bango wana baza na kati ya binzambi moto lokola Chilombo. Vous croyez qu'il peut faire quelque chose na kati ya mboka? Il peut rien faire parce que aza na kati ya binzambi. Son esprit est faible. Vous comprenez? Son esprit n'est pas fort. Il faut bima soro pendant la spiritualité étrangère à côté de la spiritualité à bokoko na biso, alors son esprit deviendra fort, alors il peut s'extérioriser na libanda na tango wana ko sala quelque chose. Aussi longtemps que na kata binzambi bazo komela ka mwa ba morceau ya papier akena ko tanga na stade, donc il ne fera rien na kata mboka wana. Ce du peuple attend. Il faut que bundisa babike ko wana ba cadavre qui respire wana ba bima balongwa na kati na mboka. Alors les vrais nguza ba kwa kozwa les devant ba tata bana yangana fulus kembanga lobaki na Congo ya sika et kotambwisa makaka na bangoza. Qui dit bangoza? Ce sont les gens qui sont basés na indépendance spirituelle. Et lorsque vous avez indépendance spirituelle de Gorangai, okotambola na mokilo za na complexe mokote ya ma tata bana. Quand quelqu'un te pose, on a une religion, on a un bundu dia Congo. Bundu dia Congo pe nini ce soir? Ah, bundu dia Congo ce soir, ezali la spiritualité africaine de nos ancêtres. Ah, na yoka na ngote, voilà oyoki angolelo. Voilà ba, c'est une fierté. Mais yo ke na batudi moi je suis chrétien. Et il dit sans vergogne moto wana nyangara kata ya nègre wana. Akolo bango sans vergogne. Directement tango yolo bien ngo pa mopaya biso okaramaga wana bato na biso to sito konza to mena bango spiritualité ya wana balanda ka baza ko se vanter nango. Et les pasteurs ils savent très bien que non bango bazo sala de commerce na bango. Ils ne sont pas dans ces histoires là. Baza na kata ba histoire wana de. Bango histoire na bango za mabonza. C'est pour ça quand ils parlent toujours mabonza. Objectif na bango ezali mabonza. Alors bande kona biso e bakena kokota kuna baza muye kuna na kata makambo wana, alors ils pensent que baza ko pesa bango makambo sango ya malamu o ke sango ya mabe sango ya mawa ya kunda. Voilà. Bama tata bande ko bana lisanga timati. En bref, Congo ezali faible te, mais ce sont les habitants et la République fédérale du Congo nde bazali faible. Ce sont des dirigeants bakambi nde bazali faible. Bazali faible parce que bazana kati na bonzambe na bapaya. Mama tata bandeko esengeli to kangola bango pona ete bakoka solo pena tuka kokamba mboka malamu. Et instrument ya kokangola bango c'est Bundu dia Congo. Parce que Bundu dia Congo ezali une église chrétienne. C'est une église indépendante spirituellement bama batata bandeko. Atondo mingi na bino banso. Oh Bolandi introduction. Alors, toke na lombango ma tata bandeko, tous en abino pour 30 minutes seulement. Donc, na likambo etali liwa ya Thomas Kanza. Congo Dieto 3496. Thomas Kanza était un grand cerveau mukongo bama tata bandeko. Donc, de la République fédérale du Congo, que nous appelons habilement la République démocratique du Congo. C'était un Manyanga Maluozi. Donc, Thomas Kanza. C'était un Manyanga Maluozi. Il était l'enfant
donc de Mbuta Dani Kanza. Boyebi Dani Kanza. Donc azaki mwana Dani Kanza. Donc l'ancien vice-président du grand parti nationaliste du Congo, donc qui veut dire l'alliance des Bakongo. On a abrégé donc la Bako. Oui, bien, très bien. Tabako qui était donc de Mbuta Kasavubu, et qui va devenir le premier président du Congo belge, hein? Donc Congo belge indépendant, devenir la République démocratique du Congo, et bientôt ça va devenir donc la République fédérale du Congo. Yawana bandeko lobana français, na lingala na lobi boye, na ba imboka balanda kabiso. Et de Thomas Kanza, parce que le lot toujours le berlikambuliwa Thomas Kanza. Thomas Kanza kufaki ndengeni, et pourtant c'est un grand leader. Thomas Kanza azalaki cerveau moko munene, azaki mokongo, azaki na bwanya moko munene na mama tata bandeko. Nizalo kola banani te, ba vwemba te, wana ba corrompu. Donc c'était Mukongo, un vrai Mukongo. Oyo azalaki na son indépendance spirituelle ba tata bandeko. Mubunde monene ya République fédérale du Congo. Azalaki Manyanga Maluozi. Ye azalaki solo pena mwana ya Mbuta Dani Kanza. Mwana Mbuta Dani Kanza. Dani Kanza. Boyebi très bien. Azalaki ancien vice-président ya Grand Parti nationaliste du Congo. Oyo tobenga ki yango solo pena en tout cas Alliance de Bakongo, on a brisé donc Abako. Oyo etambwisamaki solo pena en tout cas na Mbuta Kasavubu. Oyo ayaki kokoma solo pena le premier président démocratiquement élu bama tata bandeko na tango tozwaki lipanda donc il y a République fédérale du Congo, il y a République démocratique du Congo. Alors Thomas Kanza est devenu un licencié en psychologie de l'université donc de Louvain en Belgique. Il a travaillé à la communauté européenne qui est devenue Union européenne. Il a composé la fameux discours. Donc Thomas Kanza composa ki le mumba kenda iko beta yango soro pena en tout cas tango tozwaki indépendance. Et on tozo beta histoire ndenge ezalaki exactement ma tata bande. Tozo bete la bino yango. Biso eza Congo bolo. Thomas Kanza donc ya azalaki un licencié na psychologie na université à Louvain kuna na Belgique boyebi yango très bien. Alors donc asalaki solo pena na communauté européenne, abandaki kosala na lingomba ya ba européen, oyo ekomi lelo lisanga ya ba européen, ya ba mindele. Donc Thomas Kanza azalaki moto oyo donc a composaka discours oyo bolimbisi wa mawa tata bandeko bana lisanga antimati, oyo discours oyo Lumumba asalaka le 30 juin donc qui a composé, non pas le discours du 30 juin que Lumumba a prononcé le 30 juin 1960. Donc il est devenu le premier ambassadeur congolais à l'ONU. Il était un lumumbiste. Ainsi, en 1964, il alla à Kisangani avec Antoine Kizenga, vous connaissez Antoine Kizenga, le Korabo, faire la rébellion lumumbiste. Donc voilà, ndenge Thomas Kanza azalaki. Yazalaki moko allié monene ya Lumumba. C'était lumumbiste. Donc, atiki na ye, donc, Kasavubu, que vous contonnez pas Lumumba. Car tous les Bakongo que vous voyez aujourd'hui, au lieu que ça la pilier et pas à Fumumanda Semi, pour mener un bon combat, donc bango no mona bake ko kotaka et pas abatu mususu ko diminuer force bama tata bande. Alors voilà, Nathan wana tongo tozuli pendant akomaki le premier ambassadeur ya Congo na ONU. Donc il y a zalaki vraiment Lumumba s'est convaincu hein. Alors na mobuko tumoka na kama bwana tuku moto bana mine akena Kisangani na moto babengi Kizenga.
ou les grands collaborateurs Hippolyte Kanambe, bama tata bandeko. Donc bake ko sala rébellion na bango kuna. Rébellion na bango ya batomboki. Bama tata bandeko. Lorsqu'à la demande du premier ministre Moïse Tshombe, le grand Lunda di Katanga, l'armée belge va mater cette rébellion de Kisangani, qui venait donc de tuer un médecin américain. Kizenga et Thomas Kaza se sont enfouis et sont allés se réfugier en Ekipata, en Égypte. À partir de l'Égypte, Kizenga est allé en URSS, l'Union des républiques socialistes soviétiques, qui va devenir la fédération donc socialiste, qui va devenir plutôt la fédération de Russie aujourd'hui, dit très célèbre Poutine, l'ancien patron de la sûreté soviétique en Allemagne de l'Est. À partir de l'Égypte, Thomas Kaza est devenu agent de la CIA américain, puis est allé finalement en Angleterre, où Thomas Kaza est devenu un grand professeur d'une université célèbre de la Grande-Bretagne. Il s'est marié à une Ouest-Africaine qui va se faire corrompre pour empoisonner le professeur Manyanga Maluwosi. Donc voilà, toko kaulimbo na baimboka. Tango rébellion ya Kisangani oyo bakendaki kosala kuna bagizengi esimbaki te bamate yango mwana na mwana bendana Kizenga ake na nini na Russie. Alors eza matata. Alors sikoyo na ntango oyo premier ministre Moïse Tshombe oyo azali molunda ya Katanga. Alors donc na ntango wana nde bakendaki komate rébellion ya Kisangani. Pona nini bakendaki komate yango parce que babio non babomaki nani oyo médecin américain. Lokwa babomi médecin américain alors esengeli sikoyo fo to mate rébellion wana parce que ebomi médecin américain. Alors Kizenga na Thomas Kaza bango bakimi bakei na Égypte. Alors Kizenga ya kimi na ye akei na URSS. Boyebi URSS ezali union des républiques socialistes soviétiques na époque. Lelo ekoma solo pena en tout cas la fédération ya Russie oyo eza kotambusa masolo pena en tout cas na moto oyo tobengi Poutine. Poutine moto aza kotambusa fédération de Russie. Oyo Poutine azalaki ancien patron ya nini ya sûreté soviétique na Allemagne ya Est. Donc à partir d'Égypte, Thomas Kaza a commis son agent ya CIA ya américain. Et puis a finalement en Angleterre. Et puis Thomas Kaza a komaki grand professeur moko munene na célèbre université à Grande-Bretagne. Alors kuna esika kendaki kuna ake kobala solo pena en tout cas mwasi moko ya West africain oyo puis mwasi wana baye ko corrompre ye na bato mosusu po ko empoisonner donc le professeur et donc Thomas Kaza, le professeur de Manyanga Thomas Kaza. Yango na bino bato bozo balaga baso oyo ya bapaya wana bokebaka pete bokebaka surtout bino bato bozana ba deuxième bureau ya ba rwandaise ba ougandaise ba nini tout ça la bino bako inokile bino moko na moko tango oyo besoin et ko se faire sentir bama tata bandeko moni Thomas Kaza liwana empoisonné. Voilà tozo ko ba poto ko usuki sama tata bandeko. Pour vous rafraîchir la mémoire, rappelez-vous que les grands initiés Mbakala Nzondo étaient Manyanga Maluwosi. Netuti Diantia, le nuage du fait, qui, après son initiation à Zimba,
dans les Manyanga est devenu un Sengelembele. Un couteau sans manche. Sengelembele veut dire un couteau sans manche. Une façon voilée de l'initiation Congo pour appeler un grand initié Congo qui est devenu une âme libérée. Donc, couteau sans manche, le manche étant le dernier corps de l'homme, de la femme. Pendant que me capé que Tiabino, en tout cas, moi, nguya na mutu pona ete toko pesa bino moi boyebi muke bama tata bandeko esengeli toko ko se rappeler que ba initié to bengi soro pena en tout cas mbakala nzondo azalaki manyanga maluozi. Donc ne tuti diatia o ezali soro pena en tout cas nuage du fait. Bama tata bandeko après initiation na ye na nzimba na kati ya manyanga akomaki soro pena en tout cas Sengelembele. Tango bakendaki na manyanga bake ba initié bango akomaki soro pena Sengelembele. Sengelembele ngi koloba donc mbeli o ezanga soro pena en tout cas esimbeli. Donc ezali façon moko ya ko lakisa bino ete na initiation Congo pona ko benga moto azali grand initié o azwa soro pena mateya donc oyo a se libéré a mi kangoli na nzela ya molimo mama tata mandeko akomi lokola mbeli o ezangi esimbeli parce que corps na ye mosusu eza na kati na ye e se libéré eza momoni na otaki koloba na evandelia bapoliticien na biso bozomona wana o balobi ke baza leader politique baza no se libéré nano te au fond de leur intérieur baza na ya kokonzama tango intérieur na yo elimo na yo mwanda na yo eza na ya kokonzama tu ne peux rien faire. Vous comprenez? Parce que ozo loba na kobanga parce que elimo na yo ekangolami nano te mais tango elimo na yo ekokangolama oza koloba avec une certaine liberté totale. Parce que Tarambo Kanabiso, devant l'occupation, il y a une minorité toute, et nous sommes 85 millions d'habitants. Bon, moi, moto moko ya mukebo lokola Hippolyte Kanambe, moi na tuti rwandais. Moto lokola Rubewa, moi na tuti rwandais. Moto lokola Nyarugal, moi na tuti rwandais. Moto lokola oyo terroriste o Tambo Mwamba, moi na tuti rwandais. Moto lokola oyo Bisengimana, moi na tuti rwandais. Commandant Raoso, moi na tuti Uganda. Basakana na 85 millions d'habitants parce que l'esprit de nos compatriotes est en liberté. Et pour qu'ils soient libérés, il faut que tu ça va mater ya bo pikiliki pour ils en a kati na bundu dia Congo pour se ressaisir pour te basi mamboka na bango maboko alors to ko bwaka batwana vraiment na miniti kaka ya kotanga. Bango tata bandeko. Le grand initié Congo né na Sengelembele était donc un Manyanga Maluozi. Fumu Kimbangu était Manyanga Maluozi, dont les parents sont allés habiter à Kamba, chez leurs frères de clan Congo. Le très grand initié Philippe Mbumba était un Manyanga Maluozi. Mbuta Matai Mwanda était un Manyanga Maluozi. Le professeur Fernando Coutinho était Manyanga Maluozi. Le grand professeur Ngo Mangambu de l'université officielle de Lubumbashi était Manyanga Maluozi. Le célèbre professeur Mahanda était Manyanga Maluozi. Le grand maître de la sagesse Congo, né Mwanda Nsemi, était Manyanga Maluozi. Tous des Manyanga qui font que manifester la connaissance Boyebi. Donc voilà, ba initié Congo. Oyo bazali ba Sengelembele, donc bazali ba Manyanga Maluozi. Après cet exemple, Fumu Kimbangu, azalaki Manyanga Maluozi, je veux dire. Oyo akendeke pa ya baboti na ye, oyo bazalaki kofanda na Nkamba. Et pa ya bandeko na ye, ya clan, ya libota ya Congo. Alors,
Alors, le grand maître français Malobi, les grands célèbres initiés Philippe Mbumba boyebi eh bien, azalaki manyanga maluwozi. Mbuta Matai Mwanda, azalaki manyanga maluwozi. Pasteur Fernando Coutinho, azali manyanga maluwozi. Et le grand professeur Ngoma Ngambu, il y a université officielle à Lubumbashi, azali manyanga maluwozi. Et le célèbre professeur donc Mania, azali pe manyanga maluwozi. Et voilà le grand maître Fumanda Nsemi de la sagesse Congo, azali pe manyanga maluwozi. Voilà. De grandes têtes bama batatabande. La mort du professeur Thomas Kanza a été ressentie avec beaucoup d'amertume par tout Manyanga Maluwozi. Les Manyanga Makasi et les Manyanga Ngombe Matadi ont abrégé les Besingombe. Alors, l'Iwaya Thomas Kanza et Pesaka Penda passe mingi soro penda la Manyanga, nyoso tu Maluwozi, na Manyanga Makasi, Manyanga Ngombe Matadi, pe na ba Manyanga ma Besingombe, Toloba Ngombe Matadi, donc ba Besingombe. Comme il y a beaucoup de Ngunza dans le Manyanga, tous les grands initiés Manyanga ont cherché à savoir ce qui est arrivé à leur frère Thomas Kanza. Nemwanda Nsemi est le prince de Ngunza de Congo-Diantotela. Ainsi, il a lui aussi demandé à Mwanda Velela, l'Esprit de Dieu, la cause de la mort du professeur Thomas Kanza. Donc voilà, lokola mingi ya bangunza, ya manyanga, bao bazali ba grand initié, bango pe babandaki koluka solo penda bakoka kuyeba, solo penda liwa ya ndeko na bango Thomas Kanza. Ne Mwanda Nsemi pe wazali solo penda en tout cas, mwana ya nkumu, ya ngunza ya Congo-Diantotela. Alors donc, ye aussi, yepe, atuni na Mwanda Velela, akoka koyebisa. Donc, Mwanda Velela, wezali elimu ya Tata Nzambe apongo tolendo, akoka koyebisa ye, cause ya liwa ya Thomas Kanza, bama batata bandeko bana lisanga atimati. Alors, et Mwanda Velela nous a tout révélé. Et Mwanda Velela, et limo santo ya Tata Nzambe apongo tolendo, e yebisi ye nyonso ndenge nini liwa yango ezalaki. Ne Mwanda Nsemi connaît tous la mort de son frère Manyanga Thomas Kanza, mais nous sommes à l'ère de la réconciliation des races. Ainsi, il ne veut pas remuer le couteau dans la plaie de la mort de Thomas Kanza. Il préfère réconcilier la tribu bantou de l'Afrique centrale parce que c'est une certaine grande personnalité bantou de l'Afrique centrale qui a commandité la mort du professeur Manyanga, le très regretté professeur Thomas Kanza. Ingeta ibobo mawa tro na bandeko na biso arase bantu toyinga komisala mabe toko suka wapi bama pona nini Mwanda Velela na kati na biso eza kola mokate eza mawa mingi bama tata bantu. Donc voilà, ne Mwanda Nsemi ayebi tine aliwa ya ndeko na ya Manyanga Thomas Kanza. Kasi tozali na ekeke oyo ya boyokanisi ya loposo, yango wana alingi te koluka kozoa lisusu mbeli kotia lisusu na kati na pota na likambo etali liwa ya Thomas Kanza. Ako prefere soro pena en tout cas ya koluka koyokanisa mabota ya race bantu na kati ya Katsopa ya kati. Alors, yango wana boyebi yango très bien que Thomas Kanza azalaki une grande personnalité à race bantu na kati Afrique centrale. En tout cas, moto oyo solo penda toloba na bo polele penza ba tata bandeko, moto oyo a telegidaki, oyo a telecommandaki liwa ya Thomas Kanza azali une grande personnalité politique na kati na Katsopa ya kati. Ye mota commanditaki liwa ya professeur Thomas Kanza.
le très célèbre donc professeur Thomas Kanza. Donc, moto moko, une grande personnalité na kati ya mboka na biso, ye moto asalaki mosala wana. Mais tokolinga dans l'avenir quand même, le grand maître Fumara Sema kwa koyebisa biso, so inga na ko soupçonner, so ki na ko soupçonner, aba ma tata bandeko, nde mususu na komona lokola on dirait que Kizenga azalaki na kati na soupçonner. Ah ouais, parce que c'est un traître, talandenge a trahir, a keko yokana na ba paya, a fandisi Hippolyte Kanambe, a memi Hippolyte Kanambe na Congo central, a keko bunda ko bomisa ba depte ya bundu dia Congo. Voilà, ces messieurs-là. Alors, moi, ça ne peut pas m'étonner aussi, il y a qu'à soupçonner, il peut être aussi derrière la mort. Il y a alors, bon, donc, Tokolukato yeba dans l'avenir. Oyo azalaki sima, il y a Bozongi na mokila molimu, il y a le grand professeur Thomas Kanza, Motona Mayele. Voilà. Bama tata bandeko mayo na memela kibino soro pe na tuka na poko na lelo. Alors bo partager vidéo bandeko na biso banso oyo balingi kolandaka soro pe na tuka Congo bololo. Voilà bama tata bandeko bana lisanga timati to komi na bino mbala sima bo momesano bama tata bandeko toujours na kati na Congo bololo et pa wapi toya kopesa bino solo penda tuka maye oyo ekosala ete botambusa na yango mboka na biso. Voilà, totiki bino solo penda na loyembo ya kodi dia moyo. Alors, ingeta ibobo ibobo.
Kongo kili Kanina sekila ko Kadi sikuala mo Muna kadi sa Kongo yo Kwa kimi viva Bosilo sikwa bazandu Pamoyo Na musika vutula Bokaka boka boka yaki Kaya Kotija moyo kadi konga Kotija moyo kadi suma Kotija moyo kadi konga Kotija moyo kadi suma Kotija moyo kadi konga Kotija moyo kadi suma Kadi konga Kotija moyo kadi konga Kotija moyo kadi suma Kotija moyo kadi konga Kotija moyo kadi suma Kotija moyo kadi konga Kadi suma loko Sikivya ndija steke Kongo ye kongo kaka balenda kikasina Totumya bakuru bawo Kanzi Kanzenza ya mode Toto wasompisa Ibobo Iluza kamina kalako Kibidi kamina kalako Ibondi kamina kalako Ngoja papa mzawara jaya Kongo Yoni pase kwenda sege Utapitu tumezuzi Kanizikari Andondo lukula Mukongo Utapafu Kamina umba Kamalumba kutantoya Kamina sara Wango Sama Muda putu mukongo Mama nzuri Kamana Kaya misiba suma yaya Kamina moja za mungo Yaya kiwa Kongojo Yaya sekimina Yaya wana yaya le